bonjour, bonjour, Banakin, Banapoto, dans l'Ingeka Kezalara, dans l'idéologie, dans la chaîne ID Vision TV, les lots, tous allés représenter tout le monde, artistes et comédiens, Mounene, Yamboka, Oyo, Boyebi, Oyo, Talaka, Oyo, Bomonaka, dans les alliés Koko Senia. Dans les lots émission, on a vu l'expression des artistes, donc Tokoyoka, Koko Senia, Akoya. Akoye sabiso surtout bino bana poto boningaka mingi polémique ezala na makambo yango donc tozali wana tokoyamba Koko Senia bokoyoka ye akoloba donc ba question na bino donc nyonso botilaki tokoposer pe Koko Senia ako répondre bino yango wana avant to banda na ko remercier mingi mon cordon Patrick boss Charline Zolani Bernice Zolani donc tozali wana je vois aussi mon frère Jordi Oudjana. Yango avant tout banda mission na biso na sepela mingi na remercier sous les bons dieux les créateurs du ciel et la terre merci l'opportunité après si biso poto kutana lelo pe tous alana artiste na biso o munene boyebi Koko Senia. Bonjour artiste Koko Senia. Bonjour d'avance. Ouais, artiste Koko Senia. Na moni oye boye na teni peut-être ba téléspectateurs ba loba o na yambi soda tonani. Mais monde a CDG si bayebi. Le premier parachuteur du monde à RDC et ça Koko Senia. Ngam no calmer ba dernier to ko sama na ba pays. Na la qui invité na Cameroun. Na dosaki makamba guerre. Batinde ngali sous invitation na États-Unis contre Chine. Boyebi ango. Et États-Unis a qui bombe chimique. Vous avez dit Sabino pour aller à la Kingaï. Donc, mingi pensa pour l'obésalité. Dengue la pekisa qui keria RDC namba wande. Ngamotona buma moto wana toujours. Ah, Koko Senia. Donc yo ozawana ubumaranuka kabagia ukoma. Bana kin bana poto balingi bae ba Koko Senia. Azana nous sommes artiste comédien tout azar militaire comédien tout azar militaire simple. Mais oui, moi je suis comédien international. Attaque on va dire premier parachuteur du monde. Ils ont pas comédien to kangaka. Soko sema c'est qui to kangi. On a maman Kati Bolingo, maman Schengen, à la biso na partie na Paris, donc balini plus baye ba Koko Senia abanda carrière artistique na groupe nini to abanda ngo wapi. Bon ngai na musala ngai penza na bandi yango na wela star ya vena ngai maki bazaka na ba vena nga takinga après wana olongwa wana na yaki na mokubi théâtre et pas ya papa tozaki na collègue na ngala de sobe donc mabele moko donc makambo moko classe tito bandi buzoba na biso ya théâtre nde kolongwa nga ya mokubi théâtre et soba yaki nous fait loenge ya vena nga mangwao ndenga tika biso après ngai na yako kende chic shop loenge. Donc Koko Senia otangi biso ndenge obanda carrière artistique na yo. Ezana batu mingi babanda kotala ba théâtre na kala. Donc tu ebi que théâtre ya kala ndi banda ko pesa biso plus elengi ya kotala ngo. Mais lelo to koma komuna théâtre na biso ya lelo et koma donc na mambu pena ya tina te dans les so baba les so bien vraiment ndenge to banda ko tirer na batana bino ezala ba lisuste. Donc par là yo koki koloba ni Koko Senia. Bon, les a faute à grammatique, les a faute à banouille, les obimis. Donc à l'époque, ce qu'on m'a fait la biso par Mangopo, m'a fait la biso par Kimbateke, Kokudanzombo, Siatoula, donc là qui artiste Oyo, ceux qui va coller à la télévision, il faut que Kapenta non, les choses à la carte, n'est pas pour ça. Mais les lots, comédie na biso et comme na ba vitesse mususu. Donc la vitesse mususu c'est-à-dire quoi? Monde évolué. Donc ndenge to ala ki kala. To banda ko ka l'époque ya ba Django, ba criminel ko ba Django, ba nan ba Bamolona. On comprend à l'époque.
mais na tango wana oyoka kuluna elaki te mais na tango oyoka kuluna ekoti musique ekoti na bêtise théâtre ekoti na bêtise bon eya makambo ya censure na art il faut travailler makasi na contre ya armée la police il fait travailler comme il faut pour mboka ya kozala na beaucoup de voyauté mboka ya kozala na niveau ya bana ba 11 ans 12 ans abandi kishege bien avant ya kuluna mwana moke akosimba machete akobotola tata mokolo lokoanga botoli yo telefone soko meki na kati yo ye moto akorépondre fe soko meki na kati yo pesa chombo ozwi chombo pesi wakoloba nini wana osali simplicité take parent bongana kende osoka likolo appareil nakopesa oyo moto wana beso bomengo zwa no bomengo sikotala matalité wana donc omona mpenza RDC eza ya kobeba na makambo ebele RDC mpenza ebebe poli donc gouvernement bazala na fort bawela nanu te makambo na bango ya baparti politique baluka na basoigne RDC moto to azonga na note apres nsima nango bayeba non tokosala nini mboka ekoti burundi baparti politique etondi lokola sakombe ya madeso mpe baoleka moko te na télévision tous les chaînes na télévision soki olandi émission okokuta 12 porte-parole olandi chaîne wana 12 porte-parole toyende ete epai ya Martin Fayulu ata na 17 porte-parole toyeba papa na biso Félix aza na 17 porte-parole toye na nini na PPRD 17 soki porte-parole oyo kuna MRC ba porte-parole boyebisa biso est-ce bokote ya peuple ou bien bombuye peuple entièrement la président de la République azaka porte-parole moko nde tomona Kabila azaka na porte-parole moko Chada nani Mende donc il faut baluka na solution bamotu moko aza na porte-parole na moko oye intervention na télévision olobeli mpona mokonzi na yo oyepe mpona parti non lobela mpona moto non koko c'est-à-dire otolobaka na baparti politique ebele baza na baporte-parole ebele tomoni baza na baporte-parole ebele baosala eloko te parceke r kaka bakokoma na bango moko nde bakosala mambo ya bien mpo baza ebele baosala eloko te ebongo soki bakomi ebele nde solution ekozwama non omoni soki badiminue baporte-parole na bango wana respect mpe kokota po soki bopesi ordre chef de l'état apesi porte-parole aya kofinga te mosusu Chada na télévision eza dasi une impolitesse tozwi oyo ya Martin Fayulu aye afingi Kabila c'est fouti bokodike bato nini bokoexplike bato nini mpe lelo baporte-parole bokowela bafi na bango naloba mpo lobi bakotyanga directeur naloba lobi nabima PDG naloba lobi nasala po eya na sensi te loba makambo mokonzi atindi yo ye tokende kokoselaka bato makambo ye boye ayibaki asalaki ayibi ata kutu moto yango ayibi CPI ekangi yo ese biso na RDC tokozwa mbongo wana mundela azwi mbongo na CPI tokoka nini eloko seigneur ozoloba baporte-parole baosala eloko te tya yo mona tyana na place ya baporte-parole soki ezalaki yo ozalaki na place wana est-ce que yo olingaki ochange makambo to olingaki olia mpe kaka nde bango bazolia obongisa famille no est-ce que olingaki otala intérêt peuple mpo bolobaka kaka boye bakotyana na place wana tomoni bino tu bokomi kaka ndenge moko kasi yango likambo toloba te ya likambo ya lokoso nde na Congo eleki lokoso batika lokoso mokonzi ya mboka alobaki le peuple d'abord le papa Etienne Tshisekedi ti atiki biso azongi mboka tata mwana azwi pouvoir na ye totika ye asala nde tokoyeba eloko nini akosala na eloko nini ekosimba te tokoloba te moto nano abandi mosala te kobanda boye mbala moko kone koti akozala nini donc olingi olobaki président nde mutu aye na corona mpo lobi début ya manda na ye nde mutu korona ekotisaki ye mutu aye nango non eza ye ayeba ye corona ekoya
mais chinois era ko créer biloko na na lokoso na ya bilia mili nde ba ko bimisa maladi na monde atier e bomi bato hein era bomi bato moto na mboka na akangi nzela na ye bovanda mpepa malade ezala nini eleka bato bazongo ebele na RDC. C'est que chinois a ma casse na peta piraterie donc a pirater na malade chinois ko pirater ngandeni ako pirater azupe abomino asale longino azupe motema te musu ya uksa chepana wakomi po lo chinois ya solo na yeso makamba solo chinois très dangereux bon préparation na biso na RDC et bien to ça boligo sani koko se donc biso pe na RDC to kufie bele biso pe to sala virus na biso virus yango bozala nini RDC to makasi ko ba biloko wana te donc ba manipula biso to komi makasi omona pe moto atelemi bo moto elongwe c'est comme pepe ni yebo ba moto elongwe liboko elongwe et là tape mon date et là ta mon date ndenge ni koko se ni o mambozolo ba donc bino bo sala virus ya mpepe ta déjà mon pepe déjà salema donc bino bolinga beaucoup ta virus na mpepe mais bango bato babokela ka biso malade et biso to na fosa malade na bango to na fosa malade na bango te malade nyonso ekozala na monde suka nango fulu na biso kongo et aka kokangela ka biso ebebisela ka biso makambo Koko Seigneur na moni tozonga na art to côté ki mingi na politique Koko Seigneur esalaka yo ndenge nini etaka doyen ya makambo oyo sala kata yindusho banda kokala avabana baya babanda esalaka yo ndenge nini ntango mona ka bana o ba esika bazo sala musala na bino na elengité bon pour ngala mona na mango normal mais eza soni pona biso eza vrai soni moi pour pekisa moto ekozala te charge makambo wana zali eza akata ministère critique ya akata sensé bango nde bato bakolanda bakoyeba non peuple congolais des artistes et comédiens tolingi lisusu te toyoka eloko boye ekozala malamu bana bato bana baproblème soki akuti oyo ake na bétise ye pa ake na bétise siko bakosani Skonde ministère ya art elandelaka mambu yango vraiment ndenge sengel te c'est que ba contrat bino te ou comment bon on est makambo na bango na nzambe la bango ngape na makambo na nga musana nga moto te nzambe nde moto Koko Seigneur moto na teni yango pe na moto na couper mi pene milangi Koko Seigneur bon Koko Seigneur mutuna na nga mususu ezali boye pourquoi bino ba artiste comédien boya kana moto luya mabe mais aussi la noki na tamu kedo comment aussi la lokola ba joueur na ebité ba kisi na bino soki bosimba comment lokola ya ba joueur abeti saison ou saison wana fouti donc comment maladie ya biso ba congolais toni bon makambo wana eza ma passe bon moto nzamba kelie na ndenge na ndeti ba biso tolanda bamakolo bakulutu na biso ndako banganga toyebi mpenza te biso apa nzambe tosalaka misala na biso na bonzambe soki tozwi soki tolie soki mpe tozwi te tofai na biso mais pourquoi bango bazolanda ngo te kasi moto na moto ana ndenge na ye yo kasi soko ozwi lelo kisi ongengi na kati ya RDC ongengi na poto nde ya solution te loko kotika famille na kolela te famille kotika na kolela association tokanisa ekokanisa bana na yo bon sikoyo association tokanisa yango c'est vraiment ekanisaka mpe bana ngo na ndenge sengeli po tomonaka bamisusu bazwaka bamatango mona artiste akufi association eza te association ye koassiste te bien esungi bana te bana mingi tokoma komona balelaka na nsima ndete la fondation tokanisa eza ya kofele et du fef ya baartiste comédien de la présidente JP Massamba donc moto nyonso ayebi soki lelo akei tokanisa eza na befinime esalaka epesaka badon na bandeko bakufa batika bana okomona bakopesa bango biloko soki aleki ya lokuta ngai moko témoin nazalaka place wana namonaka nyonso mpo ngai soki makambo ya lokuta na oyebi so eza lokuta toa na combien d'association
ata 6 na kati ya RDC mais association moko kama tosaka pardon ya tokanisa c'est que o wana misusu sala na ngwelo ko sa ndeni okobanda na INTPC nous vivons aux juges qui banini na banini et l'autre côté c'est que bien monter le kono à part ce qu'on kufi ba comme ko tsa balete toke pas maman Olive toke iboy pour ceux qui mbongo epesi ba bimisi ndambo ba bombi moi le koso peuple congolais abo c'est pas moto akufa po yazwa ndambo pe ba pesa na famille on te met mala route ouais artiste na moni otombe place moko ya bien olobi ke soki ba ke pa maman Olive ba pesi ba bombi artiste yo ozokumisa mingi association po oyo yo zali na kati association mususu to mona bango donc na ba dei ba assistaka donc association to sungana oyo lobi to kanisa association to kanisa bango bazala kaka ko aider soki artiste akufi bazela artiste akufa po ba ko aider famille to artiste soka za malade pe ba assistaka ba aida non ba to kanisa assistaka na nyonso ko banda la malade ti soko kobela obengi tokosunga comprendre biso tona angana na INTPC na apela pakosiko na zapena na tokanisa donc osa tout terrain na kota ka partout et n'importe où kangela ngaite na kota ka partout soko ngana INTPC ali so na bino okende na okende pakosiko ali so na bino okende na okende nous vivons soko ali na okende o tokanisa na koya tokanisa ezalaka makambo na ngo je crois banzembo ebele baptiste bakufa association tokanisa moto esalia bon siko tokoloba ya nini moto te ima kokamwisi ngai artiste Coco Senia bon Coco Senia tokotana na mwa mokeno na polémique Coco Senia eza na bana na bino bayesima bakomi bengama ba patron ya ba artiste et comédien mambo wana na série na bino toyebaki yango te mais toye komona okaka lelo mwana bimi akomi ye patron ba artiste et comédien bozomi benga ba patron ba artiste et comédien mais na matanga na bino tozomona ba action na bino ba patron te o bozolobela boza ba patron mais bokendaki ngaka te pa maman Olive na matanga ya Chico Pululu kombenga ke boza ba boa ba mineur omibenga ba mineur kuna na awa tokoma ko toyoka bino kokanga na ba media ke boza ba patron ba artiste comédien ba patron siko ki patron ya ngo bosangi na kango wapi ndetu je na ok na malam ndeko mama oya sungaka oya bande ko sunga ba congolais à 100% c'est maman Olive alors que le premier dame oyo abandi ko sunga bato eyaka ba comédien te bato nyonso na mboka yonga na baka mama wana nzambe fa pambola ye parce que banda ba mama ba président ya mboka bazana mboka na RDC ko banda la mosa kasavu atika ko sunga ba comédien te mama Bobila da asunga te nani lisusu soki donc basunga te moto ko sunga bato ya kaka mama Olive apa mama Denise ndayo ko so ndakisa ya likolo ya mama Olive te ngai pe funa sala evre oyo mama place oyo atikeli biso kiti asalaka lelo mama Denise akosunga ba comédien malheureusement mama sengaki ba artiste comédien nyonso baya basadere po bazwa ba carte pona makambo etali hôpital mais to mona ki bande kuna biso basali clic ba ko bimisa 120 personnes 120 personnes wana Coco Senia oyo sati ngaku to na yebi kutu makambo ngo te batika na kutu atako benga te biso le presque badoin abenga biso te merci bondenga eri yoto solo mais ngana nzambeti soko zoko betela ngai mbawo ngana moto akimia na moto matondo donc ba isolé bino ba doin c'est que bino ba doin bosila na bino wana bino sous l'impact te na bien moto asira kate artiste pe akufaka te parce que œuvre tikala wana toyebi moto akosila eza ndeki motema mabe bapesi yo charge zala moto sunga baninga okozwa pe carte yango boye nzambe aza nzambe ya bamiracle ape nzambe ya mawa ape nzambe ya punition
okozwa po zwi carte ti mandat chef de l'état sili obelaka te kosilaka makambo hôpital ekosila yo po bandi malade so babiloko yango mpo ani balukaka bino badoyen te balukaka kaka bapeti na bino bana oyo baye nsima na bino donc bakoma kokonza bino badoyen mais eza likambo ya liboki ya association moko elingi kaka bango soki ozwi makambo akinga kati bango osala boye bango soki ekomi benga baninga ote yazalaka na biso te yalonga na kote na biso mai tozwa ezali te ya malamu te yango lokola boyebi ke mama olive asumaka na ye bino yango bomibenga baminere devant mama olive ngai nakomibenga minere pourkui ngai na minere te ngai nakokeloba makambo tant que artiste comédien moko déjà a généralisé bino devant mama ke tozalaki baminere mama okomi somager donc bino tout eza donc ensemble ya baartiste ke koza baminere bokokaka na bino kosala mambu te il faut kaka bozela baaide non wana loba soki amibengaki minere mpona f comprendre ozwi ezalaki te azwi na compte ya mama nde akomi sikoyo mokolo amibengaki te donc en généralisaki bino nyonso boza baminere président masumu azalaki masumu aza minere azalaki wana kolo baba masumu akomi minere na age na ye akomi minere mpona mbongo minere azalaka mpona mbongo te président masumu azalaki wana natangelo artiste oyo abenga bino tu baartiste minere tangela ngai bon ezali président Fiston Saïssa nde amibengaki minere devant mama eza selon sentiment ne eza selon sentiment ne eloko oyo atangaki ye nde aza minere eza selon sentiment na bino baartiste selon sentiment na ye ndeti ngai nakomibenga patron ese na avion mais fozala na avion yo na avion te chef de l'état kutu baa na avion te aza na bakar ube mutuka donc azali na bakar te kale lokola carnet osokona mituka mibale okomi na bakar oyosala société mituka wana société mituka te wana bakare te tika kosekisa ngai mpo kosenia nayebi eza omoni da Fiston Saïssa aza président ya mouvement na ye aza mpe patron ya compagnie na ye ke aloba ya baartiste comédien compagnie na ye akozala patron ya baartiste comédien ndeti motu lokola ngai na voye na ngai nake na ndako ya Fiston konelisa Fiston pesana mboka mais yo poza na kati wana ya baartiste comédien patron na yo patron na ngai te ya afuta moto lokola afuta ngani aza patron président Caleb ayebi président Masumu ayebi ke Fiston Saïssa aza patron na bino kasi patron na bango ngai sikoyo na miboyi na ngai ngai nalala na patron te ngai nalala na bacolege na na patron te ofuta ngani nasalaka mpa na hotel oko te mpa na yo yo yekaka nga patron bacomédie c'est bien patron bacomédie ozalaka na ba donc ye akoma na ye patron donc akoma patron na ndenge na ye wana patron ndenge na ye akoma patron na ndenge na ye bon artiste na biso Koko Senia oza mutu moko osala ya trop na mboka oyo mpe ozocontinue kosala ya trop donc conseil nini okoki kopesa na baartiste oyo omona bango boya mikolo oyo to baartiste oyo ya kala bazokokaka mambo yango te donc baosala théâtre moko eza vraiment koédike te na ndenge biso tobanda ozwa baleson na batango na bino question wana mpe nauti kozongo na France epai ya maman sociale Marie Manginza na Olga Matezo après nazwaki yango lisusu pa Hélène Zimundele nde bameka ekotuna mo eloko wana question nango mpenza eza conseil kaka na kopesa bango babongisa misala na bango ekozala malamu me nasengeli bango bolimbisi bakobongisa misala mpenza misala makambo wana mpenza eza normal problème epeza problème ya motua il faut ozala metteur en scène il faut yeba okozala metteur en scène chef de répétition yango ti wapi misusu déjà bakoli bakobongisa yango ti wapi ntina baage wana bakomi kosala ti sikoyo baocomprendre kaka makambo te akosala te bongo ate okoli eomona kibuzenge ekokola
soko tiki kibuzengi te ti okufa pe na kizengi na yo donc nde basala nde bakola te bakufa na kibuzengi bakufa na kibuzengi na bango bonga na problème na bango Coco Seigneur Nzambe Coco Seigneur ndeti ngai na président groupe na ngai la star de Coco Seigneur mais soko oyebisi ngo obi Coco Seigneur yo babengaka o président te mpo nani ngai mibengala nga ambassadeur Coco Seigneur bana poto balingi bayeba groupe ya Coco Seigneur existaka wapi batalaka lokola otalamaka te tuni bon problème na ngai eya lokola Charlot nasala une fois de film na ngai il faut soutien ça soki soutien yali okomona biloko ekobima soutien ya te nakende kobimiselo cerveau na ngai na télévision na Kisasa otala ofele nsima loto ofini ngai mais bato bakosoutenir bino bazali ebele ndeti na micho na moni papa Régis Masamba na France soki obeli akoyede yo na lelango kutu makasi papa Masamba soki abe ayede Coco Seigneur ekosala ngai imprise nga nde na besoin basoutien sunga ngai nasunga ye donc problème na ngai nde yango wana sunga ngai nasunga ye eza relation art eza ndenge mona bonzambe toteya sango malamu po moto abongwama po toyedike masi biso toyedikaka masi toandenge mona bapaster ndeti Coco Seigneur soki obengi boss na biso Charline Zolani soki olike mpo na aza wana patron Charlie Nzolani omoni déjà aza patron aza mutu oyo alingi makambo art to okosala chaîne yali pendant koba te mais mutu déjà soki asala eloko ya boye fu nzambe apambola ye mpenza apesa ye ya kopesa soki asoutenir ngai mpe ekozala kitoko ya na problème bamama présidente baberniche Nzolani baza wana mais artiste ozolalalala artiste donc bana poto balingi batalaka yo oza na art na yo na maboko il faut donc otyango en place po eza te kaka bosukaka boye lelo tokomomona baartiste ebele bakomi kokufa boye baotika ata biloko ya malonga te artiste azalaki moto ya makasi tobandaki otala artiste oyo abanda osepelisa biso mais na liwa na ye tokomomona bafilme misusu ekomi koleka mais eza yango makambo ndeti ngai nzambe na ngai soki apamboli ngai moto ya malamu amonani asoutenir nga nakolanda ye na conseil na ye nakolanda ye na eloko oyo alobi na ngai nasalela ye donc bamakambo wana mpenza misusu mpona bakapela eimama okamisinga ngai nakolala te ya solo ngai nalala artiste na ngai Coco Seigneur bana poto balingi osalela bango mwa démonstration ya mokie bamonaki artiste Coco Seigneur po tozomonaka artiste Coco Seigneur na bievant boye dadumini miracle depuis Bruxelles alingi bamona yo artiste na biso osalela biso mwa spectacle moko awa spectacle c'est de bon l'argent donc eza kaka mpona bolingo ngai nayebisaka moto nyonso tozala na bolingo lokwa mbisi na mai okwa lelo na koloba toujours tozala na bolingo lokwa mbisi na mai ezala na gouvernement ezala na bacomédie ezala na bandeko na biso baa na poto tozala na bolingo moko soki toza na bolingo moko lokwa mbisi na mai ekozala malamu ebi pourkui nabi makambo ya bolingo ya mbisi na mai omoni pécher eka kokota na kati ebale soki abwaki ndobo na ye ndobo ekangi mbisi afa mbisi abima na mokili oyebi alobaka makambo ebele atuna mai mai otiki ngai nabima na mokili mai non nakoyebisa oti atuna ye mbisi atuni mai mai otiki ngai nabima na mokili mbisi ayebisi nzela nyonso okokende na kosala nini na kolanda yo omonaka te soki otamboli na bawenze omoni mo eza makasi mbisi soki batie na mesa soki mo ebimi makasi basopela yango nini soki ozwi mbisi wana okati olongoli bamakie okosukola ngo na nini soki osilisi kokata wana otie na nzungu avo matisa na moto okotya nini soki ebeli bapaya lokwa kongo lokoso baleki ebeli soki alie asilisi kolia akomela nini
bongo soki poso eyelaka biso tobengaka ya zongo inene soko eye okoti zongo osilisi okosokani ifo kozala na bolingo ya mbisi na mai soko na bolingo ya mbisi na mai ekozala malamu ye lokola événement moko tokendaka na park averengwa biso ebele belombe bamasumu bavie poedi fiston saisai balade sobe bakikedi vie de loin c'est qu'artiste otamboli mingi mais oui elle sikoyo tokoma wana bayandi mos moyombe gauche tokendaka mpenza ebele bateresa babijou la reine ba7e bagar bamame mpela bato tu wana tokei yoyebi kaka paka vengwa soki kotali banyama ekomaka na mwa desani moko mpo bomona koto bamakako bamikumbusu balaka nde tokitaka place wana nzoka te alaka soki bokiti ifo bosuka biso tokontinaki mpo toyebaki eloko te na moto abande komema biso exa komona bakomedi atikalaki na ekidiba nde kopusana to kopusana boye bamikumbusu babima moto nyonso kaka mchef wana bibongo abiale moto nyonso mbangu moto na moto mbangu abandi komata mbangu siko biso tokimi deja takangana nanga mukia mbangu na nango ya kosa masekite naleki nanga montale na temi likolo na kotaba monasi namoni elumba aleki bodo aleki masasi aleki bayepela baleki batutu bamembe goshi baleki na suka etikaleka ya dimanche totalaka boye bamikumbusu baye bakangi vie o yaya biso tolukaka yo depuis kala ndenge nini yokima biso otika biso avoka na okutela liawa na babitabe tozela yo donc esalaki ya mwa plaisir en tout cas bana poto maboko ebele mpona bino en tout cas merci eza ya kofinga te meza komedi na biso ndenge tosololaka nango vi ayebi yango mpe bien vie na ngai en tout cas pambote bele donc va miyebi kani mukomboso non yo nde moto yango osala biloko wana vie wana eza comédie eya te biso tofingi moto te wana ya comédie ok artiste ya Coco Seigneur nzambe osa vraiment moto ya ara po eloko obeti awa donc nga moko esekisi ngai nga moko esali ngai kitoko makasi mpe bana poto bazali kolanda biso bakosepela nango bon artiste ya Coco Seigneur namoni tokomi kokoma na suka artiste ya Coco Seigneur bana poto balingi bayeba programme na yo ya groupe na yo to programme na yo eza ndenge nini opesa biso na numéro ya telefone na yo oyo balingaka balanda Coco Seigneur bazwa yango mpe bakobenga Coco Seigneur oyo mpe baaderaka na chaîne na biso ID Vision TV bazali na posa bazwa contact na Coco Seigneur. Voilà, merci pour notre contact mpenza bokozwa contact mpo makambo nyonso esamaka na contact numéro nange ezali code mboka toujours plus 243 plus 243 90 61 590 70 90 590 90 61 590 70 90 61 790 vous comprenez vous comprenez bien si vous comprenez bien on va faire on va bien 090 tokeka 90 61 590 70 donc wana penza okozwanga à l'aise tokosolana bino kitoko okam nanga mouvement mpe kokoyeba yango na place wana donc ekozala makambo ya kitoko mpona numéro ya whatsapp nanga kopesa bino me na na telefone lisusu te bakolonere yango tokoloba bauti obotola talibuku betenga déjà poignard mpona kobotola telefone donc bango basalesaka masekite so bamipesa boy tanga na kozwa choc na libuku donc telefone ekendaki donc mwana apesa contact whatsapp eza te mais à partir ya batouche na nga na osalela tokosolola moto motema malamu soki wana besoin kotindela nga eloko ekokoma ekosala malamu apart ta chaîne donc ekozala malamu trop naosenga mpe le patron soko kosolola bien tokokotisa biloko mpa na yo mpona biloko ya danse esalama na chaîne na yo ekozala mpenza kitoko makasi eza logique eza bongo Coco Seigneur
bon koko seigneur phénomène kuluna oyo vraiment tokosenga na gouvernement bameka kolandela ngo bien po biso tozana kosa na bino ba artiste na biso tout monde akamona bino et ça la biso bien un homme bakoma ko toucher bino donc et ça la vraiment kitoko penate yango tokosenga na président de la république à mettre en garde na makambo oyo nyonso koko seigneur tokomi na suka donc tokomi na la fin, mot de la fin, artiste. Ouais, ça va. Alors, on remercie nous tapé Singaï Place Oyo. Donc, mon colonel José Malanda, là, ils ont un café, ils ont un circuit, na Makala, sur le côté universitaire, ils ont un caboli yolo, na Makala. Donc, Kara Fezawana, ils ont un flat hotel, il y a Kitoko. Il y a un restaurant Kitoko, il y a une terrasse à Kitoko, on a du colo, donc ma camouteuse à Kitoko. Donc, à part Wana, on a fait ça, Velanga Douglas Kombi Mundabi. Bambo Tebele est parti à Londres, on a participé les sous Pamke de Moloko, toujours à Londres, Bambo Tebele, on a participé famille Ngumbo, Bretel Ngumbo, Bambo Tebele, on a participé famille Bossei Mobimba. Artie Bossei, Blaise Bossei, Bino Nyoso, famille Bossei, Bambote Bele, Napesi Hélène Simondele, Bambote, Napesi Olga Mateso, Bambote Bele, Marie Mangenza, maman sociale, Bambote Bele, Nakopesa Iso Mbote, Nangala Bana, Nyoso Makala Bana, Libanda Mboka, Naya Kalam, Nabana Kongo Mobimba. En tout cas, Bambote Nabino, Nyoso Yangoana, Nzambe, Apambola Bino, après ça bino force ya ko soutenir ngai pe na zo chance ya ko bimisa biloko makasi pour na ko sepulisa mabota na bino nyoso bwana banda en tout cas na kombo ya Nzambe amen. Wawa bana poto bana king bana mokili mobimba bozalaki wana pona kolanda chaîne na biso Vision TV oyo to yambaki lelo artiste comédien munene oyo boyebi na mboka oyo Koko Seigneur. Fondation Femme en Or, basali na événement munene où ezali dénommé Tosunga Bana. Ekozala na mois de septembre donc bakado ekozala ebele wana tomoni Mama Mière Bianchou, Natacha Melendina, tomoni Nana Kalema, toye lisusu wana Adeline Mompa, na Nathalie MK, Mama Présidente, Mama Bernice Nzolani Losako, na pesi merci mingi na bana ya Iseskin. Na Moniwana Jordi Oudjana, merci artiste Brandy Ghetto, merci artiste Davido Showman. Donc vous s'abonnez plus na chaîne Nabiso ID Vision TV.